Baninga tango kokie Papi gene tolobe la vie. Papi gene tolobe la vie. Yo suis sauté par Nazalaka moninga na yote ngai se beniko popo lipo kuluti ya baleki Nazalaka moninga na yote pe na kotikala kozala moninga na yote Papi Gen tolobe la vie Mister Siatoul Nazalaka moninga na yote Papi Gen tolobe la vie. Est-ce que nga naza moninga na yo to toza baninga na bango tozalaka baninga te zaza totikala kozala baninga Papi Gen tolobe la vie. Ambro Jenny, Papi Gen, Nazara moninga na yote, Papi Gen. Nazara moninga na yote, Papi Gen. C'est impérateur de Modogo Jaffa qu'on fait des Finchman. Papi Gen, tolobe la vie. Est-ce que Nazara moninga na yote? Est-ce que Nazara moninga na yote? Papi Gen tolobe la vie. Nazalaka moninga na yote. Je suis pas ton ami. Papi Gen tolobe la vie. Ça c'est Lidjo Kwempa, le grand samouraï de la nouvelle génération. Papi Gen tolobe la vie. Est-ce que ngana moninga no? Nga master no. Nga mata no. Papi Gen tolobe la vie nde. Nazalaka moninga na yote. 4 fois prêtre Washington grand pays. Papi Gen tolobe la vie. Papi Gen tolobe la vie. Solas Kantous Papi Gen Omoniango, José de Londres Sida Bilele, Nazalaka moninga na yote, Papi Gen. Moi je suis pas ton ami, hein. Voilà, moninga no te di. Bayuma, wana 1 euro na poche. Obeta masola 1000 euros. Que badi. Nazalaka moninga na yote. Papi Gen yo ebite, azalaka moninga na bisote. Ngai mo grosso. Na Napoli, Nazalaka moninga na yote, Papi Gen. Nazalaka moninga na bango te. WS Production, Willy Sionga. WS Production, Willy Sionga. Voilà, topesi binombo te partout, bokolanda biso, lisusu boye na tolobe la vie officielle. Merci Nabilo Nyos, merci la confiance. Merci Nabadeko Zobo Nabiso partout. Washington, merci Nayo, Didei, merci. Émile Bamba de Zurich, Merci. Zinago de Makoulos, toujours. Et un grand merci encore na Platini Chipamba, IP de Kokao. Voilà. Nazo Yamba encore Lelo, Proverbe 30-30. Tout ça, l'émission, qui nous à Paris, oui, il y a les gars, l'émission par rapport à matin, il y a vraiment filtré. C'est un peu ça, mais exclusivité, c'est pas mal. La délégation, pas mon tout à part ça, dans le sol, il y en a. Il y a l'émission bien, donc on peut s'en passer pas mal. Voilà, donc, mais en tout cas, les gars, c'est pas rapport à matin. Et puis, différents bouquets, c'est les alliés, l'émission. Ce qui est rare et cher. Et cher, voilà. Alors, merci aussi, na Pessimbo Tebele, pas il y a. Rivenkono, Big Antumbo prêtre, merci Nabilo Nyostou, Bana ya Switzerland, à très bientôt nous à la Suisse Wana et Naza pour lancer appel mon na Bana Libanda tout, Bana Libanda. À très bientôt. Présence ami, big up, bah serre la soi patience, tous à la Wana na Bilbao Wana parce que fait ça Bana Libanda dans la Zaragoza tous à la Wana, ngat na nos à la Wana donc à très bientôt on peut ça nous date. Dans 2 jours, la date. Là, il y a un proverbe 30, le proverbe beauté. Beauté, bien Papi Gen. Bien habillé, toujours. Très bien habillé. Zaba, mais tout Zaba Valère. Il y a un DJ Form. À l'attaque. Et vous me tapez ça en âne. King Kessé, maintenant. Ceux qui Kessé arrivent sur que l'attaque, c'est-à-dire, il y a du personnel. Ah ouais. Et vous, on revient à cette. Dans mon niveau. Tala yena lokolo lianga tatu lianga tatu voilà alors na linga to miko sur lelo ndetu na mbio bolelo neto miko beta normalement di solo ya
Non, que vous avez vaseline, vaseline, c'est très dangereux. Ça dit que mon tour est vaseline, ça dit que ça un élément à craindre. Pardon, le Bali. On a tout le Mike Kalamba et Napeniel. Ah bon? On va aller oh. Bah sataniste, bah sataniste, oui, pouvoir y a mobile. Ils ont un anus. Alors, Moutounio surtout au bazo salane ba relation sexuelle na nuit c'est ça pour ba yiba oranae ba yiba ngengena ba yiba étoile na ndenge moko na mibali yo bazo bimana basi na nuit na mibali balinga ba bimana ba pe na nuit c'est ça ndima parce que nzamba atiko pesa mobilité permission à sa relation sexuelle dans zela ya anus c'est ça malédiction donc c'est dire vaseline très dangereux trop dangereux. Dans un seul vous avez mis une utilité dans votre série. Ah, très dangereux. Il faut qu'il m'aille. Moutoua misalama bé. Vaseline. Naïko on va faire en critique. Ndoki. Critique. Va critique. Va minganji. Ah, va minganji. Pourquoi va minganji a fiot. Ok. Voilà, donc ma vie Vaseline, Keba la Vaseline. Très dangereux. Ah, bien sûr, aux gens accentuent, oui, très dangereux. Tu es émission là où ils sont là, on va dire la vie le mec qui ah, je vais dire qu'il y a monsieur Moudemine. Alors, proverbe, il y a bientôt mes collègues au là. Ma bala, ils ont beaucoup fait trop la poto. Je crois que tout ça l'émission là, mais tout ça là on peut na diplex, bien on a fait tout vendre, on a tout niveau sur là. Mais quand on comme ça bisou, parce que yo zali mon côté la victime. Moko a une expérience. Yo, et ça nous combien de fois? 4 fois. 4 fois. Ou yo bien si bien à poto. Aïe na mis sur caméra à poto, mais ce font un peu les coufi 4 fois. Alors si quoi yo, mais quand vous savez sur raison que les années vous bon on va la prendre. Raison à liboso. Les types na yo mon combien là qui yo. C'est là que nango na en général. Raison à liboso et ali Satan alingaka kobundisa bato bazali na ba étoile bato bazana ngenge bato nzamba benga bango atia bango na désordre pour déstabiliser bango motunyo surtout azana moi cité vine comme déstabiliser alors ceux qui ont commis déstabiliser pour comment sikoyo moi azana ba projet zaté par exemple le 20 dernières années j'ai travaillé avec des projets à Ben Sabassi. Na ben 6 mois si aye, combien ça moi si ils ont coûté au plus de $10,000. Hein? Mais sur na copté. Il faut avoir visa, il faut balayer tout et tout, $10,000. La voie normale. La voie normale. Donc, ce qu'on a pas billet dans le sol, même si $10,000, moi ça aye. Moi ça moi aye, bébé bani. Ce qu'on a des sous, on sous $10,000, au ben ça moi c'est coûté combien? $20,000. $20,000 ceux qui na tia qui musika mo me ba chantier nanga, na otonga orphelinat, na otonga église, mais ça et avancer. Ce qu'on a moyen d'avancer exacté, puisque na tikalika na likamoko ya kobengisa mwasi. Oh, na potope basio bayala na ndenge na bango bazali. Basi pe mususu oyo pe baya babotama awa pe bazali. Mais biso tozali na boule parce que biso vana ba papa wemba sa biso ke mwasi na bo mwana baboya gite. Moko musu ponga na produisa papa wemba na produisa pe King Semenea, on a un neveu à King Semenea. Papa m'a ça sonne abi nai na kangape Amazon na ba miti febele mais na boya été pour nazala stable. Voilà na on pas vu beaucoup. Donc la vie mobile nous sozo kabona moi sinaye azokota na instabilité. Instabilité wana egotindo kuma numba parce que basi na poto batuli. Basi ba kuma otinda mibali ba photo bulungu bango moko. C'est ko sobi sko yo oyo ki elenga oza célibataire lelo bimina oyo o bebisi nguya na yo o bebisi vi na yo parce que basi nyo surtout ba basa osangisa maonzo tout ça va mo seleke teza nyama me bali a monter donc ba mabala mi ezo kufa ezali bongo diable azo bungisa mo mususu pe ezali ba esprit oyo ya famille et ça ni ezo benda yo ozonga l'esprit ba lokio ba toza na famille et ça ni ezo benda yo ezomso na famille donc pour nanga na ko mona eza ya mwana alors siko yo ekomela yo siko pisa mo témoignage no yo siko ezali pona ni juste bon yangai 2 fois salama kile na zali na Allemagne pour na bandi vi na Allemagne bon 2 fois salama na zali na Allemagne na ba nzambete
ezaki loyenge hein nazaki producteur nazaki vraiment très beau bato bakotala ntango nazaki na ba 20 ans batalaka lelo nakomi déjà na ba 50 quelques années naza lorsque le nazaki na 20 ans soki otali bilongi ya bana nanga ba Prince Titi ba Samantha batoka ba Manassé Dibota ni omona bana nanga ba Sonia et puis ba Pembe toujours voilà idéologie ou t'es pas King Kestem King Kestem t'as vu surtout botama noir to au lieu tout chara ba choko tout bana ba mecho là pour tout changer bana tout changer nani race na famille OK Isaac réunion ma vie ça la ko essayer biso net ba petit na nga net na famille na biso ba leki na nga tout hein ba leki na nga tout mère na biso aza la seule personne à bota na king balek na nga tout ba mère na biso ba mère alek na nga tout ba na Paris ba bota balek na nga tout ba français ba bota ma ba ngo tout ba la mindele OK biso tous les années les années en famille en famille na biso pour yo basi nyo so ga la mecho na mais mon a ba mi femme tout c'est ça net ba dessin quoi parce que mécano aussi bon net na deux premiers mariages ezalaki Kibo jeunesse mais yo ami balé na bali dans le Seigneur il y a liboso basimisanga touche naki oyo pas passé Sony asimisanga touche apesina mwasi oyo ezalaki volontaire nzambe te basimisanga touche mpo baboma ora na nga basimisanga touche mpo na daye mais nzambe akonfunda bango ko nga naza ya nzambe nakufa te sikoyo toleka kopemba rapide yaka na place wana parce que yeso oyoka oyeba ngo ndenge niki mwasi wana azalaki mwasi moko pasteur Sonia bimana ye oyoka oyeba ngo ndenge on aussi spectateur tout à fait tu bango sima parce que Sony d'abord basi mama bala nous sommes pas dans l'église ezara Sony bala ne kufite moko ba couple fu ba kufa oh mama bala nous sommes passé Sony pas dans l'église armée de l'Éternel et ali ou mobali ou moi c'est kufi ou bokabwani parce que bango baza na système bakisi na basimba basi nyonso surtout ba l'église ba mo ba guta ba mo so ka bimi na ye après apesi au passe vous comprenez do eza bandenge na ba mo le to komo sambela le to zo kota na mozindo ba prière nenza ba komo tali sabso ba place to wuti l'église to wuti ba mo mesa maki alors il y a aussi la ki to kabwani na yo zo mwasi mususu o na bengisa ki auto ya ne passé so mwasi o na kabwani na liboso aye ko intoxiquer mwasi po ba to ba mo aye ko intoxiquer o abi balé aipse lokola ndako azo a crédit soki sikoyo yo ukosele makambu ba kotikelo palais bana no ba koya tout momi pe oyo ayaki sika lokola azaki na lokoso azaki na mitema mabe abosani ba sacrifice no na salaki aye andimi akosela na makambu olole ba kosela na makambu nde ezwaki 4 mois mila benanga na palais na ova na palais te na kobenga bango te donc na komaki na bana ermo na lale pa mwana ermo mwana bimisi mbongo ya hotel na lale hotel ermo ko okebo parce que na ba poto ou vendre pe pa batou ils aura bien été parce que bato na bato bazana ba réalité na bantu yokutana awa de ça la ginde mwana mais makambo siko ils na niveau ya tribunal moyena lo bango ils été puisque ba pekisa ina ngo mais ils okende na faveur nanga parce que na mboka na so Angleterre basi batimbeli makambo wana basi bazokosela mibali makambo ebele alors tiko dossier wana eza na tribunal moto aza témoin na eza police po police amoni ke ezalaki complot balingaki batinzanga na bongo te mesko yo oye koyeba yango ndenge nini ke mwasi wana passer na bimana ye bon wana toko kongena ngo vraiment na 4 minutes parce que la femme to bali tout zela lena ko 75 ans na on peut sauter so yeso ayete na fongolo makambo surtout dans 75 ans. Proverbe. Alors, yo siko yo okuta na biloko wana. Ouais. Lelo yo c'est une expérience na yo. Et l'on dit muto sala face ya makambo. Tongo okuta na qu'est-ce qu'il faut faire? Et lo liboso soki on a opesa conseil na bato obengisa mwasi. So okuta na mwasi awa. Moi mobile la pas en combattre. Basi basala bango pona bisengo ya mobile moni na jardin de soko tangi na Genèse 3 banda na 11 na 19 Satan akosi mwasi alembuma alesi pe mobile nzamba kiti atuni bango bozawa babi to batami po to za bolumbu atuni bango ndeni bobi ko za bolumbu ada ipsi nzamba babi momi oyo pesaki ngai alembuma apesi na pedo ada zo ninga ko expliquer vient na nzambe ke
tovanda na yo na yebi mitindo ke mbuma oyo na roda meti mais momi oyo pesa kinga a forcer nga na dame po adam ali mbuma yaki facilité ba pesa ki mu Congo ba tchaki contre 1000 c'est soko damete donc muto na kwa na ye donc yebi ka basine bazaka soki alingi yos de logo ti aye kolia alors nzambe aye ko punir mwasi alors ton regard sera tourné vers ton mari et l'homme dominera sur toi. Et là, on a mabala mingi zo simbate, mobali nzamba pesa pouvoir à dominer sur moi-ci. Moi-ci, alinga mobali azala soumise. Et puis mobali nzamba zo pesa aimer ta femme. Kolinga moi-ci l'axi, soyez en charge, sommele bilamba, sommele ba portable, sommele tout, meme na poto, meme boye sommele bakar, ezali devoir ya mobali na moi-ci. Mais moi-ci, nous avons regard na yo, ils allaient tourner vers ton mari. Mais bali, basi belé skolelo, au lieu regard na bango, ils allaient tourner vers le mari. Regard na bango, comment tourner vers le pasteur. Yango, ba pasteur, on a ba bimi na bango. Yango ba pasteur belé ba boumi ba mabala. Yango ba pasteur belé ba bimi si bimi bali ya ba tu ya banda ku bandoki po ba manipuler ba soin. Alors sikoyo tango soki mwasi aboyi yo mwasi obengisa na Afrique oye na ye ana poto aboyi yo eloko ya liboso bolanda très bien longola ba photo nyonso tu na téléphone na yo comment on a papier na kaye ya mibale boso ba big na feuille na kaye eloko ya liboso effacer les tableaux effacer ba vidéo na ye biloko nyonso bosala longola changer Facebook aux amis kanga yango sala ya sika OK ya yo moko célibataire na bana na yo poster ka ba photo na yo longola ba photo na yo nyoso tout parce que côté ya kei a otiko zo mobile ya honorer de yo zo honorer to publier ka yi po yeba comme ko zo ya ko batam longola numéro na téléphone longola ngo donc bloquer ye ko bloquer te mais enlever do longola ngo libela et puis soit deux momi à danser des momies à danser, on va les qui na nyoso soit bango. Bandas ko régner, bossa na ye, ko kanse soute, sala vie na yo, enjoy l'épisode en anglais, bima kende na yo na ba lieu public il y a mais là na ba des momies na yo. O a limité à qui, il faut ça toujours dans des momies. Pose AVCT, pose ils sont tout on va dire comme c'est à 50 ans. Vous en AV, tu vas casser. Vous en casser. C'est ce qu'on y a dans ma momie. Alors ce qui yo aujourd'hui des momies ah na obeta ni solo nire pasteur et puis yakuza donc na obeta ça ma prière très anité ils avaient expérience pour dokater pour les boko no sala boité pour so sali bo momi wana roya soute c'est fini kimi donc yo siko il faut bunda na vie na yo pour likamwana avc yate donc je devrais momi au public ma photo na bango na Facebook pour arriver oui moi c'est so bokabwani asivera musa surtout so to bense na poto a sala compte moko ya lokuta asivera yo ayeba makamni ozo sala po yo to benga na poto po ko so nsai so ya zo banga yo so ya abano spionner yo so yo so fo l'accès que oza na tina na été lokola ya ke bon débarras okomona ke santé nous allons bien pour quoi qu'on a besoin parce que na vie na yo et loko liboso yo moko fo sa nini il faut miling parce que so milingi te muto kolingo azati Nazan plein d'émissions s'il te plaît. Donc ça veut dire idéologie ça soit des momies. Soit des momies à danser. Ce sont les gars d'Okate. Des momies à danser. Faut en avoir des momies à danser. Il y a danser puis enjoy. So ça na la femme on a qu'à payer forme na yo, au tiers parfum, bon et ça ferme qualité. Hier on t'a remis na bitelinga, là quel service bitelinga. Et puis bah yaya ba toucher dans ko. Pour ayuma. Ba simba ye na kanai. Ba respecter te. Pour yo ça vous protéger. Il faut yo kena yo. O commander. Ba mo ba utiliser na ndenga ko pour ba yeke mutoyo ata motomboki. Il faut to l'accès que soko kimi libala, biso to toucher yo na ndenga ko. Pour ça. Alors yo siko lokola ye akena ba toucher yo ça va plaire Jacques. Yo ko dilate pour moment dilate. Yo peut faut banda ko enjoy vie na yo parce que comme que protéger vie parce que ce qui yo que sali AVC bana no va perdre famille no perdre biso tout na poto awa to soutenir ka ba famille te ba soutenir ba cousin ba camarade bani ce que yo obimisi mbongo obengisi mwasi
moi si on a ça le avantage parce que yo odoki liboko et quoi au ça y avait c'est na perdre au perd de 2 fois or ce que des momies au luki musala bien au beta forme na aux autres la bien AVC royate et puis momi ou nous a la chance à recevoir mon pardon pour basi so du bakabwana mobile balingate mobile ya bunga so wa nous a laissé mon matama zo vi ma nous a bien alors mutu azo misinga do mutu vraiment azongazma azo misinga te azali na posala ngate po mobile oyo ayebi valeur à moi c'est na mobile wa longole na Afrique même mutu wa longolo na Afrique même wa ezala mutu akolinga yo lokola yete ezala mutu akopeso omoni biso to ezali boy parce que ça va sacrifier na bozo salaire nanga omoni moi c'est nanga mukwa liboso ya salaire nanga po biso na lete ba futa biso vendredi salaire nanga maya na kinama na distribuer na bimisi salaire nyonso to semaine na pesi na pesi kwa ni kwa moi c'est nanga poto bundana ya komi siko yankeni ya balabala ya yankeni ya ozo salaire de toi pesa alors parce que yo ozali mutomboki mutombo peso salete ba peso ba 20 balles ba peso ba 30 balles et zaka pour ba salana voilà Papi Gen et l'autre go sala moi donc c'est à dire pour na yo siko yo cop ya selon expérience na yo les lots to go ba ki pour na yo cop ou bien ça moi si en Afrique autre ça moi sauter wana vraiment akati lai et puis na ça ba na mai surtout pour ka na lai oh my god kadiambuko kadiambuko botika donc là c'est OK au moins biso to mesa na poto taba poto aliaka pondu ya poto taba longaka na poto ta kolia en Afrique to luka ba mumi ba mumi bele ba luka ba type luka ba mumi ba alia so salika erreur au moins biso to mesa na poto bato Afrique ba na passe l'air hier aux olingaye hier pas na calcul nae famille ne peut pas arriver c'est comme ça l'air okoma awa tout ça na bana mai nous super bancho ba ali awa nous ça na bango ko ibaya au fungola ba bakansa ba fungola mais bazwa ko peso sangwa lokuta o funda ina la police ozo mukanda funda ebo ozo parler est-ce que ozo parler est-ce que ozo mukanda ozo amote plus ba kosaki alors awa ba momi o moni ba momi o baza awa ba blessé de guerre asa zwa ba problème na mibali ayebi valeur mobali ayebi valeur mbongo so bolingai na yo yekuta opole akopelo mbati akopelo na kechi po ayebi pasa libala ayebi pasa mbongo mais ba momi otolongola na kini so ye awa akoko bwa kiso so kaza faiblesse so kaza fermité akutana bato yo ba pesa ba fo ba conseil akei nzoka ya mikenyo surtout donc ba momi a danger ya bien ba awa biso za bana poto to beta masolo biso na biso. Donc ça dit que bien c'est moi si l'émission ça en tout cas. Que batwa bossana. Même si on va bien ça le lobe petit le lobe comprendre ça ici. Mais la plupart na leki na Saint-Denis, na leki na Bruxelles, na leki na Anvers, na Paris, wapi na Bundes wapi ba master tout maboke ki ba koleki ba komi na détamboli msanga ba doki et ça passe ça basi parce que bazaki forte. Basi basali ba mabe. Mais est-ce que comment on a yoga moi si musu master moi avec la so Didier Forme. Oui, on a dit que personne n'a courage. Hein? Na ben si momi, ailleurs na FC, sale la ngati albi banda, avant on a père na on a mère na on a mon mère na bango, a sale papa bango tité. Yo mo kota na cuisine que salade. Et moi c'est moi ko pesa mutu réponse à moi. Mère na ndo na père na ndo balingana na Afrique. Na Afrique ma bati à la raté. Na Afrique ya ma fufu banini. Soko yo ye na mputu esika oyo na bapoko bato bamela ba tipo ba balili banini. Mobali ya biso no sale la ngati yo zo seke no. Otira ko mona te place ta maman na bino asali papa bino ti do yo sala titi. Mais ngam na benso na miki. Tala ingratitude da basi. Donc biso mibali to eja malamu eza na basi super malamu bali. Mais en tout cas la ils ont dépendre na bolim sala limbisa ils ont dépendre na ba école autoné. Est-ce que le école musuple école ko bala ngoti pona ni? Bon, exactement avec école ko balate bazali pe. Neti ba mongo no melate. Te ba mongo bien bazali. Te komelate. Te bazali. Mongo no asele olinga na kina. Nazo muninga na colonel na docteur bana ne misato na mema na poto. Na somanda kuna limité na 2009. Ndako ni zaina bala 40,000. Na salaire na tikeli mikanda to parce que yem tatekela atekango. Dans dossier dans auditorat militaire, ndako lelo comment valait à 400,000 $. Mongo ya sérieux azate. Oh. Mongo ya pasteur azate. Bazali. Yi mobutu yemo kaloba yo somo mba mongo na bombo na ba. Yo mobutu azayo kana tena batekwate.
Nena batomba ndaka. Abi oso mona mongo na bonzambe. Mais pas si mongo belinga na yubaza baza kimia na yebi. Parfois yebi mena yebi ki bato belé baza dessus na comportement. Ba mongo za malamba bala na bango na bango. Baza bestro ba on mari. Un volé. Didi fo. Ba mongo foti ka ba wari balé. Mongo mwasi akosaki ndumba ya mobali pa akosaki ndumba. Ya mobali aboti libanda ya mwasi pa aboti libanda babana na bango na bango babetaka bien. Babetaka bien bango na bango. Baboya na te. Boy, be ko les ébeyé pour nous ba mongo ndi. Tiens mais ngana na utu ça les 20 dernières années na vie na ba mongo. Ah, bon, ça dit yo bono yo kate. Tiens mais ba vle ba momi. Ah ouais. Ba momi ma danger za ba mongo. Ba ko kilo na. Ba bisco. Mais est-ce que tu as dit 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 4 fois. Donc, ça dit que tu as 4. Mais là, il y a deux premiers divorces, on a été trop jeune. On a 22 ans, donc j'avais pas 28 ans. L'air dans ça, on a des derniers divorces. On a un gentleman, on a embêté. Bamomi biso za ba yemba biso bamomi ba na biso ka siko to komi ba pasteur oko mana n'importe quitter parce que aux ana éthique et pour zo banga nzambe et puis aux ana bana ba ko mono te lelo na oyo lobi na oyo ça dit même si ko na komi boya na zui moi si mususu na zui temps na zui une année il y a divorce ko na zui moi si mususu donc j'ai laissé le temps Nathan, liboso nazo quand c'est ça va aventure, na kanisa ke ezali mère abungi nzela kozonga après ce qu'on a comprendre que non, ezali kamoro oyo ba décidaki parce que yezaka yebo te bandoki nyoso à Londres dans Manchester ba kisina nae. Lokola na dénonce ka bango ba kanisa soki ba sali bongo mwasi na to kabwana ba pinirna. Ba pinirna te na prêtre. Si on a na mwasi a danse effacer les tableaux. Question de tunayo. Na bisibo yo étant pasteur dans le ministère et là on peut tout ça mais là si go yo ils ont la yo mais stratégie des amis pour battre la morale na YouTube parce que nous sommes na moko qui bon on a en pleine émission sorry donc basali na nzambe ya solo bana na nzambe bazana destiné munene babunisa baona bitumba. T'as la vie à Joseph, t'as la vie à Samson. Samson, moi, si n'est pas parlé, Dalida. Elenga bolingo eleki abandonne sa moi c'est bien monina na boye suki nanga osoko kati nguyeki. Samson liboso ya moi si apesi secret ya vie. Apanzi vinae et boyebi suivi à Samson ba maki ebiso. Donc muto azana étoile, muto azana destinée munene Satan a kobondisa yi. Netinga eza bitumba munene na destiné munene. Naza misala nazo sala o nazo tonga ba chantier. Siko Satan na pour détruire na, il faut asala ke mwasi akende pour le kasus ko bengisa o kasus sa bo dépenser mbongo. Nesko na mo futa ba avocat privé. Banda déjà to bandi makambo na tribunal na dépenser déjà 4600 livres. 4600 livres na orphelinat na église na otonga. Soko kende kuninga avancer. Donc ezali Satan azo détruire na. Azo bolisa mbongo na ngo lena avancer nazo régresser. Ya ngo isko to bino to bala suna kinité to bala na poto. Ce que bato mon est là bas ezara yem talinga moi si trop to koyoka eloko c'est-à-dire prophète mais quand on observe parce que j'ai l'expérience à makambo. Okutela moi si bo pour olingi pe parce que ko benga moi si c'est bolinga ke makasi. Et moi ça c'est le bon. Mon kolwana na butwana o ba raisonner ni. Théâtre mystique. Ya on a ba doka. Donc aux autres qui étaient dans la recueil. La recueil. Aux autres m'empouya. Puis on va nous surtout et béton dans mutu. Et to béton dans mutu. Alors, au comme ce qu'on regrettait, bobimi yuma. On va pour toi yumate. Alors il faut beta chita sima. Ya on nga na sala, ya pona sabana mai balate na yumate. Ya bitumbe yaki mais na suka filme, ganga film adate. Ganga film adate. Donc film so ina isilité, vous avez la kimia. Boyo ka son. Si on a corps na ndenge si on a corps pastoral ne balobaka. Ouais. Est-ce que sur moi ça sali bongo si ko tant que pasteur il faut s'ender. Bon, Bible Joseph Sabison dans Matthieu 19, banana 1 ti na suka
Et je ça moi ça s'est comporté ma il faut passer lettre à divorce. Au tiki ici au luki moi c'est basi ba tuliti basi ba silité basi ba zebele. Problème mi toi là na moi ali biso mi bali to lingara basi mi pona kitoko misupe pona omesa misupe pona bana. Letinga makambo mingi ekomelinga eza pona bana. Nazomona ke mwana na nga fa kola na mère oyo baza na ye po ngai na basi na boti bana 5 na ba mère 5. Yoza mwana mama na ye. Ouais. Donc nous avons wengi na mwana na mtata yo. Voilà yebi na mama na wengi te mengai ça. Yo mwana mama na ye. Ouais, mwana mama na ye. Parce que la chance c'est quitter ton nez. Te eza bitumba. Soko tali pe na famille na somona ke ba noko nanga ba leki nanga donc yo mona boulot na besoin boto na moi si moko mais ba circonstance de vie et puis si que bozo ka boire moi si moso garder ka bizali ma bino likambo e sala maté tous ala na to sto boti moko to botami balé mais continuer donc ezali eza ba réclamation mosusu za côté à yo mobali mosusu pesa côté à yo mobali ya mwasi biso za ba pasteur to bongola motema mais ba famille na biso surtout ba bongola motema te. Et tout ça va pasteur, tu es pour malédiction et bandaka na père qui t'a dit la 4e génération. Il se pourrait qu'on a biso morobo, dans le bango tant que prophète. Qu'on a biso morobo azaka konyoko la base. Moi si morobo ya ba yo ndozo nyoko langa bana na yo ba osimba ka basité. Il a keli il est pas ba koko ba père ou bien ba noko po biso za bato bandu biso za ba matriaka ba noko parce que nga ba oncle nanga mingi pe ba za na balati ba leki nanga mingi pe ba za na balati ba boyi mabala ba leki nanga ba mama leki ba mama ko tout ba onto ba leki na ba kana donc ikoza la kokobara na biso asala biloko wana e ba niko landa siko biso oto binza be futo kata ba lien neti nga na commencer ba prière à butu ko kata ba lien surtout oyo na ba hôtel oyo ezo réclamé au bananda ko ya papa na bino omoni ville ya Jéricho ekoyaki po ba batirango liel de Bethel alobi mutu nyonso to akotonga mir oyo mwana na liboso le azo banda akokufa soki mir esili mwana na suka osala nini akokufa ozo ya na mboka e basi ba lakela mabe soko leki na délivrance te soko kati ba lien te soko kati ba lien ya ba hôtel te parce que ça na ba hôtel oyo e réclamaka bana na nzambe oyo e réclamaka bato omona mwasi moko kitoko mais aboti na mibali kati soko ta mibali ngo ya malunga te omona aboti mibali 5 balunga te poani satana bige mwasi aza mwasi kitoko atindeli ba yanki atindeli ba yuma ba milibali ba botsa botsa e po ba bomisa étoile na ye mais moi ça ndona soka zo sambela nzambe na suka bango nzambe otindeli mobala kitoko donc esengeli na biso bana na nzambe esengeli na mutu nyonso tu amekaka na butu akataka ba lien ya famille ba hôtel oyo réclamé ezala ba kokoba musuba la bino la na butu awobeta libuka bano nyos ba kobota te ba mabala na bango ezala bien te yo sikoyo mwana na nzambe il faut kataka ba lien obina zo kata ba lien surtout ko bananda kwa tata nanga oyo réclamé ngai donc soko zo kata ba lien wana ndi ozala bien net siko banda to découvrir makambo oyo to koti siko na ba prière na ba ninga na ba master ba pasteur ba prophète ba zo denga na ba prière pour être ba lien wana oyo ezo landa ngai na bandeko esanyeka oseka la vérité tu vois sur mon vérité moi était il y a quasi les grands pour la vie kasi et ça biloko yeli biso tozo te ya mpolo bina ebisa pe mwana nga mbali na bi petit keba nga ko na ki pasteur te na woti déjà bana 5 mais na ko bi pasteur zo côté yo sikoyo oza pasteur te oso boti bana 3 na ba mama 3 keba donc omoni ngai esalemelinga mwana na nga mobali aza na Manchester pe salemele pe na KBC na 25 mana FC na bi petit na nga lifanto king pour king king titi son na FC keba obenzela bien te ya spécialiste à l'arrange ouvert à te l'arrange et puis dans ce na batno surtout à Manchester ba oyo surtout ba komisaki pour école samedi oyo bozala wana et pas ya titi na bureau ya boule boke no komisa pour na école et vous allez bien ye mutu aza charger na bloc wana ba tout le monde sope vous en a car na yo vous en a colis pour ngoti na king
King Logistique, Azana, Amema Bakara Bato, Amema Container, Akendana King. Moi, on a aussi un salaire, on a vu ce que je soutenais. Voilà. Pour nini batu belé basepelaka na makambo oyo lobaka batrouvaka vérité na kati batrouvaka oza muta vérité oza batu basepela makambo lobaka wani bon batu basepela belé basepela makambo lobaka ouais batu basepela makambo lobaka parce que naza na fausseté et puis même si on a autant à commonette mikolone na loba na kabi Marcelo makangi mabondele na kabi na Satan nani pasteur mususu nani Bameko na kangiye mabondeli na kabiye na Satan na kalite na ngamsa na nzambe pasteur mususu na Mike Kalambai kisa Walesa Kankenza Kinziamina na kangi bango mabondeli na kabiye na Satan mutu mususu na Mutombo na kangi bango maboko mabondeli na kabiye na Satan voici l'homme na kangi mabondeli na kabiye na Satan bazali batu bazo travailler na ndinga mabeko baby sa ba foyer batu basimi bakisi bazo détruire ba foyer bato na kabi bango na Satan muto yo nani gege Moïse Mbiye na kabi na Satan na kangiye mabondeli nzamba yoka mabondeli na bango te Matu Samuel wasa bomi basi 4 na kangiye mabondeli na bwaki na Satan bani Patrice Ngoyi Mushoko na kangiye mabondeli Ngoyi Mushoko na kangiye mabondeli na kabi na Satan nzamba yoka prier na bango te po baza omoni basali na nzambe bayembi na nzambe bakoko teka musique ya nzambe te bakoki pe ko futisa concert te ba Patrice basala babunga nzela et bon le bozo sala masiko ya concert boye ba tiepe na droit d'entrée na ni ce qu'on passer bolo bela na lo ba chaque fois bolo bela mais na mona lobia na kabi ba na Satan po bazo teka onction moni yesu azwa fimbo abeta batu na église po bazo teka onction bazo teka biloko ya nzambe baza na droit koteka ni ba t-shirt ni ba calendrier ni ba nzembo nzambe ni ko mema batu na ba start po pas qu'il ne concerne mais c'est ça ya moni ngai na ya moni ngai na Bible te na Bible eza na sika moko te ba beti concert David azako beta milimo bezo mi masuta mbongo te au sango producteur tout si Dieu donne la vision il donne la provision en 2025 2026 dans une salle awa il y a Paris tout ça la journée monnaie d'adoration ils allont faire surtout ça on a 2025 en 2026 parce que biloko wana nzamba tchenga ipo tout ça ni to renverser ba hôtel à Lokuta ba comme au foot ça ba concert bazo bimana ba sabato bazo sala ba au moins lelo ba musicien nyoso so ba Mike Kalambai bani baza ko copier ba musicien mokili baza na bonzambe te ba melaka bangi ba bimana na ba sabato ba simba ba kisi tout alors biloko wana faut biso ba vrai serviteur de Dieu photo sala moninga na tiema kolonanga na Paris pendant ko buka nanu misa ba Florim Pangi na kabi ba na Satan oh mususu nani comment nani pasteur Dabino azagi utama na papa et mamie comment ya mutete là comment azana Paris so leader so dine pasteur leader bo benga leader yo pasteur leader ya Paris na kangi mabondeli na kabio na Satan sur la bien bana nzambe peto baki bana nzambe belé baza ba hypocrite parce que nati dans son area il a tout bétaillé toro hein il va me mettre talendenge to ko binange donc ça dire ba copie non comprendre tout banini omoni ngebu biso bana na nzambe toko zala ngebu te omoni ngane na boda telemidanse na bimisi mbongo pona lula kolata mais na ye na koko ya kolakisa bilamba te Galates 5 18 à 23 et ça surtout ça va fruit digne de la repentance ba fruit de l'esprit bato bazo lakisa ke tala to komi ngebu tala to na poto tala to koma ba européen tala to koma oso bandako ezali bato oyo bazo copier esprit ya Laodicée ba chrétien Laodicée ba lobi to bongi balobi to bonga tanga na Apocalypse au monde en Apocalypse 3 je crois au monde en nzamba yesi ba moni abi boza bolumbu boza miso kokufa parce que bozali bato ya bisala mabe ngebu wana eza composition satanique même nzembo musu moi so ba tiangaka na Jean 4 20 à 24 Yesu sa femme samaritaine a dit il cherche les adorateurs en esprit et en vérité mais comment yo que les nzambe tiangaka moi nzambe ko nzambe tchekate
mwana na nzambe akwadore nzambe yango moni ngai ti lelo na ndako na ngai na wakaka musique ale moloto parce que ce fils est un grand adorateur. Il faut quoi adorer nzambe ko c'est ce qu'il a fait. Mais bango bazo sa nzambe tianga nzambe tioka sur quelle base? Soko bani ko adorer nzambe nzambe tioka kaka pamba bo nzambe tioka esa banze momoko ya lokuta banze momoko o izo mema bato na ba succès moko ba lobaka ya court jour. Maintenant ozo mona sikoyo OK. Bato na ba osela nzambe te ozo bana mais bato ce qu'on a fait c'est ba bina banze mona bango. Oui, frère Moko, je crois il y a 2 ans, 3 ans, comment on a Guilhem Izwa. Guilhem Izwa a mis album, l'album est ça la succès, mais à Koufa. À Koufa pour l'année. Wale ça na Moubiaï, Batou, bah, il ne savait pas, Wale ça a rendu. Oh, Wale ça m'a tapé ça, Mike Kalambay. Onction et satanisme. Pour abîmer après. Mike Dani Marie Missa Mike Baksamsus. Wale ça a pesé garçon qui sait que album ne sera succès mais 3 jours avant album ebima kobima libanda te. Garçon wana ba piégé 3 jours avant album ebima libanda akufa. Album etikala kobima ayoka te. Betaka Guilhem Izwa. Ça dit bato belé bazo sale na nzambe na onction satanique. Zoal mutloka José Nzita c'est un sorcier. Asisi famille mobima na koboma. Aboma ndeko na ye tout na pas la matete ba yusami aboma père na bango père na bango kufa ya zaki na Londres atiki ebimba atiki concert akokunda père na bango siko lelo nzozo zi tandela boma tata na boma maman qu'est-ce qu'il a gagné azana nini siko banzemba batande mwana soko yo yembi yango elo ni o rapporter na vino vrai seul le vrai adorateur tozala na ye isa Denis qui ça Ale Moloto. Et je crois, et ça, surtout Denis Mondena, vient le frère Nabiso, Moussou, frère Moro, papa, et Molimo, Matou Samuel. Moronsoum. Moronsoum, on a côté en contact, naïe, calamité, tout ça, ça va. Nazo produit, Dikiro, ou Azaka, Ayako remplacé Dido Yogo, Nalanga Stas. Et puis, Nana Mona Moussou, l'église, Nanga Massina, Aïba, le frère Patrice, Toko corriger, Banzé, ma frère Patrice. Frère Patrice, ça se Mokolo na suka, Mokolo na somo, Mokolo na suka, Mokolo na somo. Okene na wenze, wenze kozalate, okene na wapi, naleli okanga, nzambe papa komona ngai na yokite, talelilo na komi kotelenga na libanda. Et ça il ici, ce frère là doit faut chicoter. Mukolo enlèvement wenze kozala. Foire kozala, mais il y aura des accidents parce que ceux qui y soit terminé à l'écolo avec ti piololo. Moutois au combat avion, soit azali chrétien, à côté avion, à l'imoakei. Avion que s'écrase, ça lui crash. Moutois au combat moutouka, soit azali chrétien, à l'imoakei, vacciné aux élèves, moutois au combat masou, il y a au moins dans NASA en Amérique, chaque vol, il y a avion, bah tiens, un chrétien, un athée. Parce que bah, il y a dit que ceux qui enlèvent mes salamés, mon Christ soit remonté à l'écolo, avion, to, bateau, to, train, Mouto a ça mais comment faire partie ça zone que Zouenze vous a tout et tout et puis azoba na leli yokanga mawa nzambe papa no yikomo na ngate na komi ko telinga na libanda lola ndeko na so oza na lola te o telinga na te oza directement na liso na lifeu ça dit na banzembo wana azoko sabino ke non ato salino masumu o telinga na libanda lola après repêchage ba yozo na mupaka mwanzambe repêchage ezate so oza na lola te c'est ko zo zika moto na lifeu. Voilà, nous savons que tout ça il y a pour produire bateau, on a barrière, on a banzé solo pour nous corriger bateau. Namondi nani yo comme nani nous sommes pasteur mon autre mona au Barcelone Subori. Mugisha, Mugisha, Marcelo, Joël Tatou, ce sont des Rwandais. Ah bon? Moutape c'est mon bongo, Isa Kagame, Marcelo, n'a pas vu dans une émission passée. A adopté Rabana ba Rwandais, a faire passer bango lokola ba Congolais et à Est. Ba pese mbongo bela sala ofelina. Marcelo na Joël Tatou pa sala bongo. Mugisha pa sala bongo. Mugisha a violé Basi, a violé ba maman c'est un sorcier parce que sorry, Mugisha a été na Congo comme dans la Kabila. OK. Il y a un moment où ça bilon de ça. C'est un sorcier. Voilà. Proverbe 30.
Je crois qu'il y a lobby à Zozonga, lobby je crois que ouais, lobby dans Zongi, mais Jacques Kabeya, Masteranga Jacques Kabeya, Jaco Kabeya, Motemaya, moi c'est Nabiso Wana, Mama Ba Nabiso Madou. Napesi Masteranga Edith Lufungo, la père Lufumbote, Napesi Masteranga Richard Massanga Mbote, Napesi Masteranga Benvin Tayeye, Marcus Le Quartier, Chai Lutete, Nabosanité na Manchester, King Titi Songo, Patrick Omba, Banane Sotu, Ongana Bota, Nzamenanga Pambola, na Bosanité, effacer les tableaux, na Bosanité Tensia, Francine Songo, na Bosanité Jenny Mukeri, na Bosanité Bapetine sur trois familles. Donc, pour tout ce qui est de loger, ça va il faut des momies. Des momies, donc ceux qui momies à Palangani, bon de l'air. Parce que moi, c'est un peu de ça. Mais si on comprend l'autre, Souta qui chondo. Peut-être que Mouchuta qui chondo. Alors, bendi des grands momies. On va dans le coin, on va nous la vie na yo. Parce que comme il faut protéger vie na yo. Protéger Moutou. Moutou. N'a âge au commun na yo. Parce que si on est au Koufi, famille na moun te perd. C'est ça. Là, on a témoin à Koufi. Au mobile à Koufi, moi, ça veut dire cimetière, mon bazarate. Ok, là, c'est Kene Malamu. Lobi na mo. Shit, na mobile à Kala, bazonga ni bolim. Donc il faut que battre la montée manal. Voilà, merci Nabilo Bandeko Bolandi Bisso, Tokomina Souka. Restez connectés à Tolo Bela Vie officielle. Partagez l'émission Oyo. À Omoni Tozala na studio Tozo Bongsa Malé, très bientôt studio comme très très bien. Et puis Nabi que vous vraiment bah émission Yakitoko. Tout aussi c'est jeté. C'est là, ils ont un pasteur Nabiso Joseph Ebouissi na Bordeaux où a invité un gars coordonné na PC Mbote na PC Sumbote na pasteur Nzalambi Laema na Manchester na PC Sumbote na pasteur Ale Mwamba et puis na PC Mbote na Nsunga na Manchester Dicap na Manchester na PC Mbote na Odombo ayeko talanga lobi Lopez Sambi Papi Tawaba na bagi Richard Massanga déjà et puis na Pesimbote na mutunanga alinganga mingi na Bruxelles ye kombo na ye yo lo bana so na ngoni kombo na utanga wa tenga na bagage na to na besoin na bino bato bolinga biso to na besoin na bino to na besoin na ya moi participation na bino bomona na te bomona na studio yango yo donc mikolo vraiment beaucoup d'organisation na bino en bonne et due forme. Voilà, donc, na Zobeta c'était qui très bientôt dans Espagne, na Bilbao, après, na Bilbao, on a certain patience, après tout Rokende, na Zaragoza, et pas puis président Sami, Oyabana Libanda, Sangisi, Batutu, et puis après, Wana, je crois peut-être, tu vas bien le voyage, moi, à Angleterre, tu vas y a Marseille, tu as contre-temps, en tout cas, c'est un méchant. C'est un méchant, en tout cas, big up Nayo, Bolimbi c'est bien parce que santé ça bien bien tête dans la Marseille, week-end passé, mais et puis si contre-temps, mais en tout cas, voilà. Et puis, sans oublier Franck Edumbo, na Maman Nabiso, Riziki Mama Mungo, les balles les gars qui toquent en ma casse, et sur les arrêts qui wana, c'est péré, puis tout matin qui n'a un hélicoptère, dans la moelle, les balles à beauté. Tout ceci, c'est le Basuka. Le Basuka, Ali, Bandeko, moi si, kufa pona ite kufa pona moi cité komi bomate basi baza ebele bazolu kanibali so za na bango te benganga na kopeso pe ba passe na ba relation nanga obala mais bon meka susu que nous avons moi si na Afrique to yana o mais ba libale za kufa pona moi si na yo te mutu moka moka kufela biso za Yesu moi ça kufa pona mobile te mobile pa kufa pona moi c'était ce que so bino bokufina otika na bana tone moi si bina ko meka kutu kufa tu o meka kufa moi c'était pour so nzamba oseka to ba beta to kufi kwani okufi kwani so les simbité zo na simsusu. OK. Voilà, donc merci Nabio Mandeko de Biso Washington, merci Nayo. Les numéros de César affiché wana soko benga biso partout bolingi. Tokomi Mbalasima. Je crois qu'il y a très bientôt en Angleterre, na Manchester. Manchester, voilà. Donc mais yo ba lomo ba passer à Manchester ba bandoki tout. Na lo ba raté que ba on soit bandoki. Na ba passer ebele ba bandoki. Na
Manchester et puis ma pasteur nous surtout oh bah comment va passer à Manchester bah fouta bah mou vite à Moulko qui a bah peut-être ça va 500 livres comme ça on va passer bah on va passer mais va passer bah outa qui bah il va aussi dans un solo. D'accord. Allez, à on de toucher point. Tout le bien la vie. Bye bye. Bye bye. Sophie na lembi na mituna ya baninga bakosala nyonso mpona beba o ngai mwana ya suka na libumu ya mama mon mari est capable akosalaka nyonso kaka po bosuka mon mari est capable sekele amona tonanga na bomengo nanga Jean-Jacques Pagna mobali ya pembe Roger Madiata de Genève Alvaro Kamena Sako Matuvanga na Paris Jenga Molinga Johanna Angolana Mama Suisse ngai Sophie na lembi na mituna ya baninga bakosala nyonso mpona beba o ngai mwana ya suka na libumu ya mama mon mari est capable akosalaka nyonso kaka po bosuka mon mari est capable sekele amona tonanga na bomengo nanga le grand maestro Tabota grand frère ya Zigigi moninga ya Zinabo pe ya Sonam eloko nini ebima na Kinshasa nazwaki te kotuna na yoka mon mari est capable nalingaka ye nyonso nazwaka atongi ndako na sanza motoba baninga bakamwe ndenge nazwaka nzela ya poto ekoma Kinshasa na makete mbula nyonso nga nakendaka mobali nanga akoka mon mari est capable nyonso nazwaka Junior qui sensi la force tranquille Antocha Korobela Samy Cointreau de Belgique Didier Sanda Anemas grand prêtre mère Anne-Marie Bichiloa loi de l'homme Fanny Kembo Helvétique eloko nini ebima na Kinshasa nazwaki te kotuna na yoka Maria Kitoko mon mari est capable nalingaka ye nyonso nazwaka atongitako na sanza motoba baninga bakamwe ndenge nazwaka nzela ya poto ekoma Kinshasa na makete mbula nyonso nga nakendaka mama shokola mobali nanga akoka mon mari est capable nyonso nazwaka Mishingita Kongolo grand prêtre mère prêtre de prêtre Basel Yolito de Belgacom Royal Plaza Julien Koulamambo Switzerland Makambo Finda en direct de Bruxelles Tosali Kokoba Sekokoba eloko nini ebima na Kinshasa nazwaki te kotuna na yoka mon mari est capable nalingaka ye nyonso nazwaka atongi ndako na sanza motoba baninga bakamwe ndenge nazwaka nzela ya poto ekoma Kinshasa na makete mbula nyonso nga nakendaka mobali nanga akoka mon mari est capable. Grand merci à tous ceux qui nous ont assistés de loin ou de près. Vraiment, surtout au caméraman Jérôme Tatamapassa. Et à tous les mélomanes qui nous écoutent. Merci, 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 un grand merci. Sans oublier Moukouboua Pacheli de G. Mon frère Papi Gen. Oui, bike masumu koma ebele na mokilo yo. Ah, mon frère Jeff Fongue, to comment qu'on vivre Sodome et Gomorre. Sodome et Gomorre songili susu, Sodome et Gomorre songili susu. Mabe koma malamu, malamu nde mabe. Bato bakoma koboma na lokola banyama
Gomorre zongi lisusu Sodome Gomorre zongi lisusu Mabe koma malamu malamu nde mabe Bato bakoma kosasa na lokola banyama Basi bakoma kopima na basi Mibali bakoma kopima na mibali Bato bakoma kopima na banyama Tala ndenge moto abungisi mayele TikTok ekoma tere ya koswana ye Règlement de compte ekoma na réseaux sociaux Respect la communauté ezalaka lisusu te Yango biso totenosaka bato ya boye Quelle grâce Oh Nzambe Yesu Masia Akoya lokola moyibi Moto akoyeba te Soki akuti yo na masumu okotikala Erango oyo tika mabelanda Yesu Soki akuti yo na masumu okotikala Erango oyo tika mabelanda Yesu Dans Ésaïe 55, verset 6, la parole de Dieu déclare cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve, qui dit Bamabe Nekonangai. Sodome Gomorre zongi lisusu Sodome Gomorre zongi lisusu Mabe koma malamu malamu nde mabe Bato bakoma kofinga na lokola banyama